tozota na Nzambe. Nzambe apambola biso. Bendición, bendición pueblo de Dios. Que Dios nos bendiga. Ya estamos en esa hora, como lo pactamos, y hemos hablado de 3 días de ayuno y oración, obedeciendo a nuestro Dios. Hoy es el tercero día, como dice la palabra, el último y el gran día de la fiesta. Jesús se puso en pie diciendo: si alguien tiene sed, que venga y beba. Es importante, el sediente siempre busca donde hay agua, y en este tiempo difícil somos los sedientes que buscamos a nuestro Señor, a nuestro Rey, que nos ayuda a encontrar realmente esa agua viva. Que Dios te bendiga y ora conmigo. Padre amado, gracias. Gracias por este momento maravilloso. Estamos delante de tu rostro, Señor. Quizá no te vemos, quizá no te tocamos, pero creemos que tú aquí estás, Señor. Gracias por todos los que en este momento están viendo en directo esa palabra, ese momento. Señor, gracias por tu iglesia, por tu manada. Gracias por cada iglesia local que ha preparado algo para este tiempo difícil, Señor. Y nosotros también como iglesia, como la misión evangélica de la reconciliación, hoy es el tercer día, el gran día y el último día de este 3 días de ayuno y oración. Gracias por estar con nosotros desde el día que iniciamos el primer día, el segundo y hoy el tercer día. Desde medianoche hemos entrado en este último día y ahora a pasar 17 horas, Señor, de oración, de tu presencia, y queremos culminar o terminar ese gran evento, ese gran día con la predicación. Bendice tu pueblo, el que está conectado, el también está en el olvido, Señor, toca su corazón, porque es la hora que pactamos, y como un solo pueblo, todos digamos: gracias, Señor Jesús. Que Dios te bendiga. Zamba pambolo ndeko toza na mukolo na biso asuka oyo biso tolobaki tolansaki 3 jours ya jeûne et prière, et lelo tokomi na dernier jour. No olvide, hermano en Cristo, que 3 días hemos lanzado por nuestro tema, que es: mientras mantengamos nuestras manos alzadas, venceremos esa batalla. Hermano en Cristo, esa batalla lo venceremos. Ese combate lo venceremos. Porque el que está con nosotros es más grande que el que está en el mundo. El problema que tenemos afuera no es grande. Vosotros que teméis el que mata el cuerpo y nada más. Pero yo os mostraré el que debe temer, el que mata el cuerpo y manda al resto en el infierno. Nosotros tenemos miedo, sí, miedo del Señor, el que nos puede matar y mandarnos al infierno o a otro lado, a la izquierda. Nosotros creemos que iremos a la derecha, a la diestra. Es importante, hermano en Cristo, estamos delante del Señor para terminar ese gran tema que hemos iniciado. Bien-aimés, tozali liboso na Nzambe, nde natoloba na Luc chapitre 12 verset 4 à 5. Bible lobi: bino ozobanga mutu oyo akoki koboma nzoto pe asuki wana. Bien-aimés, virus maladie oyo ekoki koboma nzoto po eza possible eboma nzoto. Elobi te ke soki oza mwana Nzambe okufa te, non. Bible ekoki kobebisa nzoto oyo tozomona me suki wana. Alors oyo tokoki kobanga oyo akobebisa nzoto pe atindi yo na esika oyo olingi kokende te.
bien aimé tosambelaka tolukaka nzambe pour un jour tozwa passeport visa pardon et tokende na destiné na biso mais ezala destiné ya malamu nyonso eza destiné. Alors bien aimé yango tolansaki 3 jours ya jeune oyo oyo totiaki teme koloba ete ntango nyonso maboko na biso ekozala ya kotombama na likolo tokolonga etumba oyo loba nanga amen. Bien aimé nayebi ete tosali yango première deuxième jour lelo troisième jour bien aimé ezala sire et rassire ete bitumba oyo o etumba oyo tolongi yango ndenge nazoloba chaque jour Israël alongaki Amalek na etumba wana mais nzambe alakaki bango abaki ete etumba na bino ekozala continuellement o de génération à génération donc ekozala ti bino bokokota na mboka elaka ti bino bokovaincre Amalek ntango bokokoka kodétruire benemi na bino e Amalek aza moto bino bokodétruire complètement. Bien aimé na présence ya nzambe ntango mosusu ozozela kana otambola okende me na bino kana na yo eza awa. Bien aimé yamba kana na yo au nom de Jésus na présence ya nzambe nayebi ete Amalek azoderange yo alingi asala oyo asalaki yo wuta olobimaki na nzela lelo tolobi eza dernier jour mais kana na yo yango nazoyebisa yo. Alors bien aimé tolobaki ete kotombola maboko eza défi dicho ke levantar la mano es el símbolo de desafiar y hemos entrado en ese desafío a enfrentar la diversidad, a enfrentar cualquier situación. Quizá todavía tú estás viendo la tele como las cosas están yendo, pero nosotros creemos, porque la palabra nos enseña, todavía cuando no tenemos lo que hemos pedido, debemos creer que lo recibiremos. Di conmigo amén. Que Dios te bendiga. Y hoy yo quiero entrar terminando lo que hemos empezado. Y ayer hemos hablado realmente lo que hemos intitulado como el subtema. Era importante ese subtema que ayer lo hemos intitulado No olvide lo que Amalek te hizo en el camino. Hermano en Cristo, nunca olvidaremos. Es el motivo, como ayer terminamos diciendo, realmente que Balaam, aunque era un profeta corrupto, él vio, porque era importante profetizar lo que vendrá más tarde. Él vio realmente que salía alguien en Jacob que vencerá, que es el vencedor. Hablaba de Jesucristo. Hermano en Cristo, aunque Amalek era realmente el más importante de las naciones, pero la palabra dice perecerá. Y es el motivo. Hoy queremos tocar otra parte que es el último. Y va conmigo. Hoy vamos a terminar como el sábado. Apunta. 1 de Samuel capítulo 15, versículo 1 hasta 35. 1 Samuel capítulo 15, de versículo 1 a 35. Y Efesios capítulo 6, versículo 10 hasta 18. Ahí vamos a terminar esa enseñanza. Vamos a terminar ese momento de ayuno y oración. Bien. Queremos darte el tema o subtema como siempre. El subtema de hoy es en el conflicto con Amalek o Satanás. La carne es secundaria. En el conflicto con Amalek, la carne es secundaria. Lo que quiere decir, en ese conflicto con Satanás, la carne o el hombre debe tomar la segunda posición. Dis conmigo amén. Bien aimé na lobi na bitumba oyo toza nango na Amalek to nguna nzoto ezala na nsima. Loba nanga amen. Na bitumba oyo toza nango na Amalek to na Satana to na monguna nzoto to kibomoto na biso ezala na nsima. Seke ngoloba nzamba azala liboso. Loba nanga amen. Dans les conflits avec Amalek ou Satan, la chair est secondaire. Nous répétons, dans les conflits avec Amalek, la chair est secondaire. Donc molimo fait ça liboso bien aimé.
bitumbo toza nango eza ya nzoto te, bitumbo toza nango eza ya molimo. Bien aimé, nasi tobandaki tomoni bitumba Amalek na Israël. Quoique Joshua kendaki na bitumba kitaki place banguna balaki face à face, nde tozoloba baminganga bazosala makambo esengi basala. Soit quoique Moïse azwaki Ur na Aaron bamataki na ngomba oyo ezalaki partie spirituelle, ezalaki important bien aimé yango tolobi ete etumba wana baganiaki yango na intervention divine. Loba nanga amen. Ezalaki intervention nde ya Nzambe. Donc mutu to cher toujours feza na deuxième position. Bien aimé bitumbo toza nango eza ya nzoto te, mais eza ya molimo. Bien aimé marche na biso na kati ya désert, marche na biso na kati ya monde oyo ata tozotambola physiquement, mais molongisi na biso eza kolonga na biso eza spirituellement. Bien aimé, oyo nyonso tomonaka na moi tolonga yango déjà na butu. Loba amen. Bien aimé, soki olongi butu te eza difficile olonga moi. Namoni panique ekoti na batu, namoni difficulté ekoti na batu, mais tant mosusu physiquement toza abati, physiquement tokangami, physiquement toza ya kobombama, mais spirituellement bien aimé toza ya kofungana. Loba nanga amen. Ali yango moni apôtre Paul azaki na prison ya ndaku, nde totanga na livre ya Romain na kati ya Rome, azaki ya kokangama, mais alobaki ete ata naza enchaîné, mais liloba mutu akokanga ngo bachaîne aza te. Loba nanga amen. Bien aimé yango kibunzambe mutu akokanga ngo bachaîne te. Bien aimé pona mwana nzambe liwa eza toujours nzela, liwa eza gain. Yango moni ke toza awa pona koloba. Alors bien aimé, na pesi comme thème nanga comme sous-thème na olingana ke nembangu po eza difficile comme enseignement pour saisir, mais monima a touché yo. Que l'Esprit Santo te accompagne, que te guide a entender lo que yo quiero hablar. Es subtema es importante para los cristianos. Nel conflicto con Amalek o con Satanás, la carne es secundaria. La carne debe estar siempre en el segundo plano. El principal debe ser el Espíritu. El principal debe ser Dios. La intervención divina es importante. Es importante. Como te he dicho en el 1 de Samuel capítulo 15, ahí entendemos. Vamos a leer. Solo te voy a leer 2 versículos, 3, porque si lee, tú lo has apuntado todo ese capítulo, pero te quiere hacer entender que la pelea con Amalek siguió hasta la tierra prometida. 1 de Samuel capítulo 15. Ahora Saúl ya es rey de Israel. Samuel es el profeta, el juez que debe combinar, como lo hemos estudiado en el libro de 1 de Samuel para entender. Después, 1 de Samuel capítulo 15, 1. Solo voy a leer los 3 versículos. Después Samuel dijo a Saúl: Jehová me envió a que te ungiese por rey sobre su pueblo Israel. Ahora, pues, está atento a las palabras de Jehová. Abia nzambe atinda kinga ngande na pakula yo lokola mukonzi ya mboka na ya peuple ne Israel. Alors sikoyo zala tia attention na liloba nzambe. Bien aimé yesa muninga, tia attention na liloba nzambe. Di a tu amigo, esté atento a las palabras de Dios. Dile. Bien aimé, l'aime se le sala abiso, tous a prudente. Tout le bel déjà, premier thème ko kangan zelate, sub-thème, deuxième thème to lobi était non olvidare to robo sanate oyo Amalek asali, mais na distraction mono bosani na yo. Bien aimé, olala ki lobi wana kuno lamukaki opemi les lobby olali les loko tout ça total na télévision ezaki kuna 800 morts, lobi ezaki ba 1000, les loko 1300, bato ke na 1400. Alors ba place ba les larabato za rotonda bien aimé, et ça c'est bien makambo tozoloba. Alors yom tozolandanga, yom tozomona onga neti to faina ndako, bien aimé ko vanda ndako pele nga ovanda te. Zara vraiment prudent. Bien aimé tozomona ba côté mususu
beaucoup de morts. Et nous sommes na 1300, 1400 Madrid, il y a plus de 800 et quelques. Quand ça Madrid, nous avons bien aimé. Alors, bien aimé, et ça, le mot de sérieux, et on a le bien été. Esté atento a la palabra de Dios. De lobby. Así ha dicho Jehová de los ejércitos. Yo castigaré lo que hizo Amalek a Israel a oponerse en el camino cuando subía del Egipto. Eso en cada termina biso. Abia, nzamba lobi, ngai na ko pesa punition na libota Amalek po ete batelemelaki Israel na nzela tant bazali koya kat na mbokelaka. 3. Ve babi kende pues yere a Amalek babi zokisa Amalek. Destruye todo lo que tiene y no te apieda de él. Mata a hombre, mujer, niño y aún los de pecho, donc nyoso na bana mike na ba bébé, vaca, ovejas, camello y asno. Bien aimé, totangi 3 versets au ordre zalaki akende. Akende ko détruire o nyoso eza Amalek. Bien aimé na lui bien ko détruire. Ko exterminer nde to soki saki lobi ndengi balaka amona keke Amalek akozala exterminer Amalek akosila bien mais amona ki yango po abaki ni atake yo muto za mukonzi ya bapayen mukonzi ya mokili oyo mais na kata Jacob nakuloba no na nombre oyo totalaki lobi 24 tobandaki na 17 na 20 nayebi oza étudier la Bible bien aimé ezalaki promesse. Et c'est là qui prophétie. Bien aimé, à ton commis, na complément, il y a promesse. Bien aimé, et comme que temps est terminé. Pour déjà, Israël a comme un roi déjà visible. N'engi bango balingaki. Mais Nzambe a travaillé toujours, a permis na bango, mais a kokisi pour ça na bango. Alors, les lopes de ce monde, ba mikonzi na biso, o bazo travailler comme ba mikonzi. O toza na bango kat na mabele, o tozo respecter bango. Alors, Bible lobi. Saoul azwaki groupe na ye akendaki kobundisa Amalécite. Alors bien aimé, yango tozoloba o estudio de hermano en Cristo, siempre Dios es el principal o decisivo nesse conflicto spiritual. Bien aimé, Nzambe toujours faut azala décisif, azala liboso na kati ya bitumba oyo tozala ngo, oyo eza spirituel. Situation nyonso bien aimé, situation ebimeli biso. Il faut nous embaser à liboso. Yango moni bien aimé. Comme si on le baki nini yango lisusu. Doza na kati ya kobomba ma. Comment surtout ça 3 jours la jeûne. Na prière alors bien aimé tolinga to tchanzambe liboso. Na yipsaki yo ete tango to lesaka nzoto na biso ezane to alimentaka nzoto. Mais na kati ya jeûne to alimentaka o eza molimo. Alors kanisa bien aimé. Dans Luc chapitre 4, tu as 3 tentations. Tu preuves, on zamba lingaki alekisa Jésus-Christ. Pour Bible lobi, molimo mtatinda kiye na désert. Amen. Alors diable ayaki ndeka roya. Pour molimo mtatindi Jésus ba kende ko tenter. Place ba féroce ba nyama dangereux. Et Bible lobi na biso na première tentation otozo ça a été utilisé biso bato oyo tokotaki na jeune. Bible lobi était ezalaki il y a dépendance, il y a obéissance. Alors le diable, à soi qui libanga bi comme ça yango lipa. Bien aimé Jésus a dit Nzambe a une capacité à le lipa, libanga comme lipa, mais ça la qui a monté. Pour mission naie, Jésus a dit envoyé, mission ça va dépendre de Nzambe tata. Alors, soit ça y est logo adversaire a tindi abimi na botosi, le bananga abimi na botosi. Abimi na dépendance en Nzambe. Akobima et automatiquement à perdre l'émission avant quoi ça il y a toujours dans verset 13 il y a Luc chapitre 4 la Bible lobby était diable a lobby était na ozonga lisusu et azonga ki na montagne ya Getsemani azonga ki akanga ki et na Golgotha aza donc banana Getsemani anyokola ki et avaya andimali akene kokufa amona ki ba makambo amona ki et tomona ki comment ba Pierre bazakola la pongi na sito yibi maloba wana bakoka kite liloba Yesu ayebisaki bayekola alobi nzoto eza na bolembu mais molimo oza disposé bien aimé yango tozolobela awa toujours nzoto feza na deuxième position. Alors tomoni Saoul oyo batindi mission. Alors akoki mission te. Pourquoi akokaki mission te?
Alors, tout le monde chapitre 15 il y a Samuel. Dans le chapitre 15 à Samuel, tout le monde a définitivement Saoul a rejeté. Le bas a rejeté. Alors, tout le temps, on va voir que c'est Saoul. On va voir que c'est Saoul pourquoi? On va voir que c'est Saoul, bandana 1 Samuel chapitre 9. Tant on va consacrer, batie mafuta, tu vas nous comme on a déjà à ce qu'on va preuve. Bible lobby a batie qui n'a mafuta avant de consacrer publiquement. Et tant on va luka qui est à qui n'a pas bomba mnesika va coller et va coller zaraki. Saoul, nel momento de ser presentado delante del pueblo, él estaba escondido donde estaba el bagaje. Bien aimé bomba maki pour azaki toujours pour ça il y a peuple me dépendait qui. Alors Saoul représente la carne o el hombre qui manifeste à servir à Dios. Saoul est un symbole ya nzoto o elingi esalela nzambe. Bien aimé, nzoto to cher ate elingi esalela nzambe ekozala limité. Lo bana ekozala limité. Bien aimé, l'homme soko gêna pas mosoko ko gênete. Po yos osui gêne o tiango ke na Goliath. Yango yeso abaki ya muta o vivre kana biloko Goliath. Bien aimé, Saoul na c'est ça type. Oui, na zote on a typologie. Et ça type il y a cher oyo elingi et servir nzambe. Et nzamba ni aposa te ba luka roi. Po azaki roi ya azaki diriger ba homme invisiblement. Peuple elinga ba mona roi moko visible. Alors il y a un moment que Saoul azaki représenté tout symboliquement, azo représenté cher oyo eza musuni. C'est difficile cher et servir nzambe. Nena otoloba no para provocar esa incapacidad en esa condición de carne servir a Dios, Dios pone la prueba de muchas maneras a Saúl. Nena oto expliquer yo. Bande bandeli. Bien aimé Saúl alegaki preuve te. Tamba otinda ye a on a chapitre 13 au mona ba ibisaki ete atumba mbeka te. 7 jours il faisait là umuta otumba mbeka. Mais comme molimo, comme nzoto eko akomema posa ya oyo alingi sala te tina suka eko akomema te. Patience ezalaka te. Bible lobi azeli 6 jours. Loba nanga azeli 6 jours. Le 7e jour azeli nepe. Mais peuple tient pression. Quand peuple tient pression na 1 Corinthiens pardon na 1 Samuel chapitre 13. Donc na ndimite na ozwa temps belé pour amoni enseignement temps aussi selon moi là demain saisir au saisir. Alors Bible lobi azeli ka tamuke tant azoki pression pour bitumba ve banda il faut ba tumba holocauste. Ba sacrifier. Peuple tango le bagi non ennemi alingo attaquer biso. Bien aimé mbala moko a cédé. Bible lobi eloko esengela ki asala te ya sali yango. Tango a pelisi holocauste, Bible lobi Samuel azokita. Samuel abi makamuni no sali. Abi ki bo continuer ngake umela mais autocité bien aimé. Tango su yo nakati ya preuve oyo otozala ngo diable sa yake pa ina yo ayebiso déjà que zwa libanga okomisa ngolipa so komisa yango lipa obimaki de la dépendance en Zambie obimaki lobby wana obimi lobby lelo na yebite po na zote ya ka po sito komi na suka osali yango te raison ya toujours osali li cher bien aimé Saoul asa image ya cher eza na incapacité ya kosala likambo ekoma na mona suka. Alors bien aimé nasi oza motangi Bible n'enseignaki biso to dans une église onga nzamba a tienga na kamba na meke kotalisa déjà na 1 Samuel eza tozota la conclusion ya likambo ewuti deja musika ewuti deja na rite bien aimé ewuti deja na livre rite pla tomonaki ke Elimelek wazalaki moto ya Jida epai na ye nde fale roi abima oyo mzamba lingi oyo moyimoli oyo molimo no ya musuni. Alors tomoni ti kome kokisamaki rite Boaz nakata après Boaz tomoni babeto Obed aboti Isai David abimi mais azaki de musika awa David azalaki mais David azalaki oyo nzamba lingaki azala mais liboso toujours cher Bible nationale 1 Corinthiens toujours cher mtezaka liboso babi premier homme azalaki terrestre to Adam ya liboso azalaki terrestre et Adam mibale aza céleste Adam mibale eza Yesu loba nanga amen et babi toujours na bano na 1 Corinthiens 15 babi toujours
cher ntazaka liboso spiritualité yaka miba yango tomonaki Saul ayaki le premier roi po nzambe akomonisaki mutu akomema likambo neti na suka te loba nanga ame. Alors akokaki kosala yango te e ezalaki difficile cher ekoka kobunda bitumba o ekoka kodétruire Amalek loba ezalaki impossible yango bien aimé. Charnellement c'est difficile de détruire la diversité. Charnellement c'est difficile de détruire la diversité. Yango mona bitumba na yo na Amalek omona toujours c'est impossible olonga yango. Ozomona Amalek azobima toujours. Ozomona Amalek azomenacer toujours. Po yo lingo bunda na Amalek na mosoni. Bien aimé, Amalek ba bunda kana ye na molimo. Yango moni Saul ezaki impossible. Cher ekoka komema likambo ti na suka. Tango Saul alingi akeno ko détruire akokoma na suka. Alors tozongi na verset chapitre 15. Saul akei bien aimé yo otala ngona na kati ya lisolo oyo na yebi otala na Bible. Hermano en Cristo, Saúl escuchó la palabra que Samuel lo estaba dirigiendo, diciendo, la palabra, orden del Señor, y pelea con Amalek, destruye a Amalek completamente, y extermina, elimina a Amalek completamente. Él escuchó, el motivo era por la culpa de Amalek. Elle impédió la progression de Israël dans le camino. Ya on a dit que lobby, tout ça qui na soutem, kobo sanate, bien aimé nasi le msoso bo sanaki na yo. Bien aimé nasi ozo moneka ngana zoloba. Tangu suku totala ki nonga ipete. Mais bien aimé ngazo yebisa yo. Tangu na Deutéronome, où il est second loi. Il a qui répété pour la génération à Sika. Baba ki kobo sanate. Bien aimé to komi sur on attend oyo. Tant comme n'attend pas Saoul, il tant c'est le qui est belé. Et comme il attend bien aimé Zambé na biso, alobaki lobby, abosa na rangote. Loba na nzamba abosa na rate. Nzamba chanjara loba na été. Bien aimé en ngomoni comme Israël na posa, muta diriger bango physiquement. Nzamba vandi na lola. La bi ça va, akende. Mais asili ça les peuples eux, pour sa promesse. Et Saoul akei, bien aimé zotanga na Bible non, le chapitre 15. Bible lobby akei abomi ba malécite atik azui roi atiki roi abo poza ki a terminé nyonso na chapitre 2 tozongela ngo bien aimé potam susu ozo kansa totika so na 33 minutes olia na yo. Alléluia. Bien aimé, Bible lo bibo na 1 Samuel chapitre 15. Pues hiera Amalek, destruye todo lo que tiene y no te apia de él. Bien aimé, abia bebi sa nyonso bazana ngo, babi na nyonso wana yango na seba batina tro babakisi, balobi babandi balobi na hombre mobali, mwasi, bana et même na ba bébé, loba même na ba bébé. Ah, nzamba wa ndenge nini? Bien aimé, nzambe na biso alingi te microbe moko etikala. Bien aimé tozomona kongo bato bazobunda. Microbe moko soki etikali ekobota na ebimie belé zongisi. Yango moni faut ko éliminer complètement. Tomoni yango na totala oyo ezoleka. Bazosala effort. Bazwa koma bakoki ko diminuer. Alors tout le monde est toujours matin, mais balobi que so to komi na likolo, faut to koma na likolo si mato manokita. Alors bien aimé, nzambe na biso mokile e kopiaka ko nzamba salaka. Même diable a kopiaka ko nzambe. Ya moni ko silisa nyonso même na ba bébé. Alors bien aimé tant ya komi Saúl quatre le convocó al pueblo y le pasó revista entre l'homme 200,000 de pieds y 10,000 hombres de Judá. Y viendo Saúl a la ciudad de Amalek, puso emboscada en el valle, verset 5. Si se lo vi, y dijo Saúl a los cenizos, ido apartaos, salid de entre los amalecitas para que no os destruya juntamente con ellos. Bien aimé, tout le monde dit bon tamo que ça n'a pas amalecite n'a dit bango balongwa. Bien aimé, ordre ça va ordre. Tant qu'on appelle ordre que détruire batu boye, faut détruire bango. Y'a moins tout le monde nasis alongola ki bango. Babi pour que vos autres mostrasteis misericordia a todo el hijo de Israel cuando subía de Egipto. Bien aimé, peuple oyo,
elakisaki bolamu na libota Israël baza épargné. Alors bien aimé, yo lelo tomoni coronavirus elakisi yo bolamu te confiné yo na ndako ebebisi baprojet na yo ntango yo oliaka fo teka mpo lia fo bima mpo lia il faut sala boye mpo ozongisa boye mais ebebisi baprojet na yo bien aimé nayebi te ozocomprendre spiritualité na ozokotisa yo bien aimé awa tozomona batikili kaka oyo bato oyo basalaki bolamu. Alors bien aimé yango ozomona faut koextermine virus faut koextermine yango mpo lobi ezongisa biso su na ka oyo te balobi na biso 2 semaines na bandako mais déjà si baannonce 3 semaines ena biso plus nani akosupporte situation oyo yango bien aimé esika yo ozali kolemisa maboko te esika yo ozali tombola maboko na yo tolobaki ete tango nyonso maboko na biso ekozala ya kotombwama tokolonga etumba oyo etango nyonso to maboko bazala likolo tokokontinue kobunda na Amalek tokolonga ye ti tokosilisa ye loba na nga ti tokosilisa ye. Bien aimé, pesa nga amen monene. Loba na nga amen au nom de Jésus. Loba na nga amen au nom de Jésus. Loba na nga alléluia au nom de Jésus. Loba ete Amalek sera détruit au nom de Jésus. Loba ete virus oyo ekozala plani au nom de Jésus. Loba oyo soki esalami na maboko na bato soki bato baplanifie yango mpo badimine nombre bango baza banzambe te. Nzambe nde mutu ayebi nombre ya bato. Nzambe nde ye mutu ayebi suka bato. Loba ete tu seras plani. Loba qui est ti grande montagne tu seras plani. Loba, coronavirus, qui est-il? Tu seras aplani au nom de Jésus, au nom de Jésus. Pesanga alléluia, oui. Pesanga alléluia au nom de Jésus, au nom de Jésus. Nasoka posana telema, na tombo na maboko likona alléluia au nom de Jésus. Qui est-il Satan? Tu seras aplani. Alléluia. Bien aimé. Et ça qui est important, n'est total à verset 6 à pousser par libota wana. Il s'est appartant le Seigneur de los hijos de Amalek. C'était le bis. Y Saúl derrotó los amalecitas desde Avila hasta llegar a Sur, que está en oriente de Egipto. A Beti Bango, distance belé. Nef le bis. Y Saúl y el pueblo perdonaron a Agag y bien, oui, c'est le bis. Y tomó vivo a Agag, rey de Amalek. Pero a todo el pueblo mató a filo de espada. Bien aimé. Abiki si mutoyo azaki mutu munene. Azaki ko diriger. Ordre azaki a exterminer. Bien aimé. A to si nzambe. Diyan to ba chef toujours. Et ça na difficulté. Ya ko accomplir mission nzambe. Tina suka. Mission nzambe ngam na zo balabino awa. Na spiritualité soke za mupanje za difficile na ko matina suka. Et dans la situation où mutu nyonso ba na tiki na nga na suki na nga awa. Bien aimé yo mutu oyo olingo servir nzambe. Na chair, c'est difficile. Tout qui quiere servir à Dieu carnellement est difficile de faire ça. Pour que la carne non comble. Quand il ça, il y a Pierre. Pierre est un charnel. Bible le bien était. Avec un avertissement nzambe na zo ba na Luc chapitre 22. Verset 31 à 34. Oyo, tozaki na bango dernier ba jeudi yango tozoko yokola na église ya otala comment Nzambe avertiraki Pierre, Simon Pierre et tozomona Pierre ba yebisaki tango basaki recrutement ba bien yoza Simon mais ngana lobia comme on comme Cephas na araméen Cephas na hébreu Petros el ngoloba morceau ya libanga. Pierre azalaki morceau ya libanga. Et Jésus c'est Petra na hébreu. Petre el ngoloba mabanga ebele oyo basangisi ekomi béton. Alors Pierre na lolendo ya kibomoto azoloba ngala za Pierre. Et tango Yesu ayi avertir ye. Tobaki avertissement wana o le chapitre 22 verset 33, place au temps à Pierre, Satan réclamé bino pas yungu la bino. Ils ont langage codé. Le langage codé, l'ingolo banini. Pierre. Satan a volinga a tenté bino. Alors Jésus a dit à Pierre
Pierre, Satan collection na épreuve, loba na main. Na ebite sozo comprendre nga. Satan zo loba na ko meka bango po baza kolanda Yesu. Et Jésus alobi que ako l'exabino na preuve, loba na preuve. Alors, verset 32 lobi nga Jésus na bondeli po na yo, Pierre. Oui, Pierre azaki na image à leader. Pierre azaki na capacité à lidérer, mais azaki toujours na image na ye ya mosuni. Pour molimo ezaki na disponible te, on to bibi tumbo toza nango. Alléluia. Nzoto feza na deuxième position. Loba na ngai nzoto ke na deuxième position. Loba nzoto zonga sima. Loba molimo leka liboso. Loba molimo munda bitumba oyo. Loba molimo bunda na virus oyo. Molimo bunda na coronavirus, bunda na ye molimo. Bien aimé, molimo nani akolonga molimo. Bible lobi oyebi lisolo. Yesu abakia na bondeli pona yo po ete kondimano ezanga te. Meta on kondimano kokoma ya kokoka. Bien aimé kokoka na kozanga ya ndenge moko. Toloba eza ndenge moko te. Ezaki ya muke. Atala ko ganga abi nanu tinalingi eko mebele metangu eko mebele yo po bondeli pona bato mususu. Il fallait souka na okana verset 32 na banoli chapitre 22. Oh yoga na 33. Abi non, ngai naza Pierre, oza Petros bien-aimé. Oza ndambo ya libanga, morso ya libanga, oza beton te, oza petra te. Abi non, ngai naza Pierre, naza disposé ya kokende na yo, na prison, même na kufa. Omoni musuni ndenge sala. Et ya momoni verset 34, et yaki Jésus ebisi déjà que na yebisi okowanga nanga. Bien-aimé, ezaki nde leçon. Ezaka te ko Pierre awanga te eza leçon. Eza leçon eza ba enseignement toza nango soko linga ba enseignement bien-aimé ba jeudi to rakuna. Alors bien-aimé yo bala awanga ki Yesu, awanga ki yete musuni bien-aimé. Musuni memaka likam projet tina sukate. Il fallait le Saint-Esprit aya. Mais bien-aimé, après Pentecôte, Pierre Oyo, kaka awanga ki Yesu, tango azaki équipé na Molimo Santu, les mêmes bateaux na efsa ki bango bino. O bateau yaza oki mabi bino bateau bomaki Jésus. Bino bateau bomaki Oyo azali auteur ya vie. Bien-aimé, c'est ça tozo lobela awa. Et bien-aimé, tomoni tozo ki mana simangonga kotala tana biso. Et Saoul akokaki ko tika quelque biloko atika yon libre. Amalek est la japonaise al pueblo de Dios. Bien-aimé, Israël aza tipi ya moloki. Oyo bandaka yo bima na bunzambe. Bandaka yo bima lingalo tika mukili. Aza toujours ko empêcher yo. Okoma na destiner. Et si okoma pe na kata destiner na yo. Bien-aimé, tolobaka ba promesse. Nzambe avec na mboka elaka. Eloko boye ko bien-aimé na mboka elaka tanga Bible. Bilaka, biloko ebele zali. Trop de stérile, trop de makambo ebele. Bien-aimé, c'est ça la parole de Dieu. Bien-aimé, c'est ça la parole de Dieu. Recevez la parole. Et Bible lobi, peuple est toujours tant alinga au marché na chair akokokisa posa ya oyo te. Yango Yesu abaki ayo tala Pierre alobi olala nanga. Pardon, oko prier nanga ta 1 heure du temps te. Hein? Comment zolala boye? Abi nzoto ezala bolembu, mais molimo mteza disposer. Yango to lobi conflit oyo na Amalek. Nzoto il faut ezala na deuxième. Loba nzoto zonga sima, loba nanga nzoto zonga sima. Loba les mois zonga sima. Loba lokola Jean-Baptiste ngana kita Yesu amata. Loba ngana kita Yesu amata. Di conmigo que yo mengwa que Cristo cresca en mí, que Cristo cresca en mí. Bien-aimé, Jean-Baptiste a compris qui même disciple na ye ayako ebisa bi o maître. Tala muto pesa ki baptême, bandimi tout ba komi kolanda ye. A comprendre que Jean-Baptiste ayeba ki ke wana ata ye na sima nga me ngaku na za na droit même te na kangata singa sapato loba nga me pesa nga me amunene pesa nga me ya solo au nom de Jésus pesa nga me ya solo ya bien aimé tozolo ba na bitumbo toza na ona satana nzoto faso nga sima bien aimé na bité oza serviteur ozolanda nga place ozali nzamba pambulo opozo sala musala malamu. L'église ozo kamba, l'église ozo sala, continue ko sala. Mais comprendre yango ete Saoul est un type ya chair,
oyo eza na incapacité ya kokokisa likambo. Yango moni tozoloba awa déjà chapitre 15 oyo so otangi 1 Samuel chapitre 14 na suka okomprendre ke ezalaki rejet définitive ya Saul abwakamaki déjà et confirmation ye na kati ya chapitre oyo ete obwakami libela mpo ngasi nazwi motu oyo ya molimo aza selonga c'est David. Bien aimé, ça est fort bana comprendre ba langage codé oyo kubana oloba on est ma sapoter oui na ebi que ça problème mais ça est fort ya on a na yo zwa molimo tia liboso zwa molimo tia liboso Bible dit premièrement toluka royaume de cieux oyo esika makambo eza dirigé na molimo noto luka royaume abokonzi oyo et yango mona efsaki yoke na trois tentations. Première tentation ça a toujours la dépendance, il y a obéissance à obéiraki. Alors deuxième tentation na lik de 5 à 7 autre baga ils ont mondanité total yango komona ke batu balingi mingi ko gagner mukili oyo yango bazokweya bien aimé yango batu bazokweya. Et la troisième ezaka spirituel yo la na lik de 9 oketi na suka po na kota na enseignement wana te. Alors bien aimé tomoni ndenge ye asalaki. Alors verset 11 ezo bana biso boye à partir verset 10 place aux otanga Bible bina biso boye sima ya kosala ba makambo na asalaki abomi batu nyonso azwi roi atiki na vie babomi banyama nyonso oyo akokonda ya machombe bazwi banyama nyonso oyo ya minene oyo mafuta bazokende yango monaka na chapitre place balobaka ete l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Bien aimé ye alingaki akende osala sacrifice aboyi kobeir. Bien aimé toza na 1 Samuel chapitre 15 totanga na verset 22 totanga na 23 place totanga tangaka po toza tomaîtriser ba histoire te. Bien aimé abombi verset 9 bi abombi biloko nyonso ya minene image na ye po bakende kopesa Nzambe sacrifice. Bien aimé comment yo boya kotosa Nzambe si mon lobi kopesa sacrifice? Comment bo yo tosaka Nzambe to lobi kokabela Nzambe? Bien aimé liboso fo kotosa. Et lelo tozomona toza na mandako po totosi l'état. Totosi l'état. Bien aimé na moni la sina teva église moso na Alicante bake menacer bango po bakenaki basangani nyonso wana c'est la rébellion bien aimé. Alors mokile koleka na biloko tozomona mais obéissance c'est pas Nzambe na yo toyebisa yo na tentation to preuve ezaki importe loko ya liboso balakisa biso image wana sima bakolakisa biso deuxième tentation eza mondalité oyo eza makambo mokili et troisième eza makambo oyo ya molimo bien aimé. Jamais bokomatisa Yesu na likolo po yebisa Yesu akweya po baange bakoyamba ye. Non bien aimé, contradiction lelo yango tozosala. Alors Bible lobi na verset 10 na 1 Samuel verset 10 15 verset 10 bino palavra de Jéhovah à Samuel diciendo. Bien aimé Samuel azako travailler toujours avec na eloko ne écouter azo yoka Nzambe. On zabi me pesa haber puesto por rey a Saúl porque se ha vuelto apartado de mí. Yango kaka ça dépend langue autant. Wabi alongwe nanga i no ha cumplido mi palabra. La tosi liloba nanga te. Il se a persuadumro Samuel y clamó a Jehová toda aquella noche. Bien aimé, a tosi Nzambe te asa longwe nanga. Bien aimé, tout le monde a gagné babouaki ye. Bien aimé, il t'a moussou yo pesio longwa. Soto lancé kake logo yo sala kato ya ran esquisse. Bien aimé, soto la to lancé ki 3 jours. Le bananga amer yo mtoza na kata mabonde liyo. Le bananga amer yo mutoto si le bananga amer munene le ba amer. Le ba amer, le ba victoire au nom de Jésus. Le ba été na longi musuni au nom de Jésus. Le ba été na longi chair au nom de Jésus. Le ba été nzoto tika la libela pona longi yo. Bien aimé na botosi kako yo tosi. Yeba ko longi nzoto. Tika te ministère no kende liboso au nom de Jésus. Tika ete libala na yo, tika ete bafere no kende liboso au nom de Jésus. L'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Kotosa et le kimbeka.
Et na verset 22 babi kotoseleki mbeka. Et na verset 23 alobia babi rébellion ekokani na kindoki. Bien aimé. Le tomona batu to finga mais soko za rebelle za mtu a telemelaka eloko batindi. Alors, bien aimé, tout le monde comment Samuel a regretté qui a yoki vraiment mawa. Et na verset 22 babi verset 23 de na tolo banoana la rébellie est más grave que la divination. Hein? Botomboki eleki mabeke kindoki. Bien aimé, rébellion est plus dangereux que sorcellerie. Un homme rebelle, si vous êtes rebelle, vous avez aux autorités établies. Bah bien, ndoki kuta leki malamu, kansa ndoki nenga zara, mais yo rebelle, bien aimé, yo mtoza rebelle, pourquoi tu sakate? Pourquoi vous avez contredit comme Rambalo Baga? Vous avez toujours ni oya yo liboso, mais na yebiso lelo, eza cher, eza ne musuni. Musuni, akoki kosalela eloko ta koma nango na suka ata kosi kotosa musuni toujours à côté négatif. Bien aimé musuni akena à côté ne yango moni ba boaki Saoul. Et verset 23 kaka wana babi na ye como tú has rechazado la palabra de Dios, Dios te ha rechazado como rey. Bien aimé osotanga la Bible non rébellion kaka kwesi mutu mais tolobi Saoul a sa image à chair. Azana posa asalela nzambe mais moi ça les a ta kosala mais a comme ça likamna sukate. Bien aimé Saoul yemo kapesa ba loi ke ba bongo ke no tuna banganga te ba tala ba évoquer ba mort mais yemo ta comment il ne perdement. Et ça Samuel chapitre 28 a ke go évoquer ba mort. Bien aimé c'est ça. Il y a un moment il fallait David aya image à Jésus. Même si on a un Corinthien toujours cher au Adam terrestre ezali boso et Adam céleste ezali balé tomo limo bien aimé yango monaka tant sozo ki baptême normal mais tant on a le baptême à Saint-Esprit bien aimé on a toujours le cola Pierre tant balobi ne boya bitenga na za Pierre mais yeso ayebisa ki ye ke oza Pierre oza Petros oza Petra te bien aimé toza ba rochete toza mabanga wana te minene toza ba Yesu te toza lokola Yesu nous sommes un chrétien c'est comme Jésus bien aimé toza lokola Yesu Pierre azaki lokola Yesu azaki libanga mukefe luka aza toujours na deuxième position mais tout le monde n'est pas oyebisa yo alors bien aimé yango nazoloba na yo nakata conflit o biso tozanango nese conflit toko Amalek au Satana et l'esprit tout des versets principal au el más important roba nanga mais bien aimé na bitumbo tozanango esa nsoto te za molimo bien aimé tokolonga Amalek te po toza boya mo to mataki na ngomba yango to moni ke tozo tombola maboko yango to moni ke Josa zo bunda mais biso pe tozo sambela bien aimé soko talite voyo kana mawa pour tout le monde a cercle belé tandani et même nakata batouana a ben impresario bazo kende ma beni mta comme na 80 ans pour y okufa na babiloko yo bien aimé et ça biloko mseza provoquer pour être ba meka ko contredire nzambe mais ngazo ebiso ke nzambe na biso telema kamta osuka loba nanga Jova Shabarote telema loba tombo ma isiko za loba Jova Shabarote o telema kamta suka yondo telema na likambo oyo telema Jova Shabarote telema o suksa likambo oyo ya moto kota ki 3 jours à jeûne ya moto bondela ya moto lelaki bien aimé to bien te to lelaki na oya leki likolo bible biete je lève mes yeux na tombo limisu nanga na lola esika lo biko nanga eut aka bien aimé totombola ki miso te na place bande ko na so totombola ki miso na lola bien aimé on to biete Jova Shabarote telema suki sali kambo oyo so on va 3 semaines oh plus de 3 semaines nzambe la kisa osa nzambe banda ko kita flèche wana bando kita au nom de Jésus flèche oyo ezaki azala ko mata e bando kita au nom de Jésus lo ba ete nzamba sala tombola maboko esikeza lo ba nzambe sala pour mboka o sala au nom de Jésus sala alléluia sala bien aimé simba liloba oyo
que na kata conflit otoza otona bitumba otoza nango na Amalek na diversité na Satan. Et l'esprit deve ser principal. Faut ça toujours liboso. Musuni faut zonga sima. Yango moni na Ephésiens chapitre 6 des versets 10 au verset 18. Mais au moment na à partir du verset 10 parce que tel ça dit vraiment que tous en bas armes. Dans Ephésiens chapitre 6 à partir de 10 Bible bien tous en bas armure bitbundeli oya nzambe to ya molimo. Ba bien poete bitumba na biso eza ya musunité mais za spirituel. Ya on a bien yo et comme temps oyo tozwa bibundeli wana pe to utiliser yango. Le bana ngame. Tenemos armadura de Dios o espiritual porque nuestra lucha no es carnal sino es espiritual. Es el tiempo, es el momento de tomar esas armaduras y usarla. Dis conmigo amén. Bien aimé, le banang alléluia. Bien aimé, tu comme il attend, tu utiliser par armure wana. Tu utiliser ango. El poder de Dios está en nuestra disposición. Si queremos vivir una vida digna y mantener la verdad. Bien aimé. Nguya nzambe, tolobi armure nzambe, za ba arme, za pouvoir na, za force na ye. Bien aimé, tu me dis liboso te le la pierre. Tu m'as dit oh, te naza prêt. Bien aimé, oza prêté. Attends, nazo lo bano naza prêté. Bien aimé, tu fuka mika pona ngolu. Tu zo samela ka pona ngolu. Tu zo vivre pona ngolu. Tu zo respirer pona ngolu. So bimi li bando mona wa msu masque. Oso lingo le kapa mutu. Aïe, 1 mètre. Donc bien aimé, entre biso, tu comme na guerre moko psychologique. Bien aimé, biloko et travailler psychologie na yote. Nazolo bana yo lokola serviteur en Zambé. Nazolo bano en tant que prophète de Dieu. Nazolo bano lokola porte-parole en Zambé. Na yeko s'adresser pa ina yo. Na yeko ebisa yo ete bitumba oyo. Musuni, il faut être position à sima. Qui moi, est en position à sima. Awa ki ba français qui makamuna yo est en position à sima. Bien aimé, langage à molimo, et ça langage à molimo. Quand c'est la tour de Babel, bango tout bazakolo ba langi moko. Mais pona lulendo na bango. Pona lulendo na bango. Yango nzamba confondaki bango. Muso albi winga lo ba français ko leka yo. Muso komi bazako tongele ko kenye na lola. Ezaki vrai projet. Tant soupe yoza na kata batuana. Bozo tongele ko mo kenye na lola. Tozako marcher malamu. Mais na kata kibu musuni. Bible lobi ba ko confondre bango. Bakomi ko lo ba langue mususu. Oya lo ba boye. Oya lo ba anglais ko leka batu oui. Confusion côté alors français ko le kabat o kuna néerlandais o kuna boyina boy bien aimé confusion côté na tour de Babel. Bible bina lo bibi malamu dans le Romain Genèse chapitre 11 de 1 à 8 kuna o 7 et lo bien to kita to ne ko confondre projet wana bien aimé nzambe a changé c'est le même Dieu yango moni bien aimé longo la chair. La première position, oui, tu as battu, il faut quitter, comme Josué, donc ça, affrontement face à face, corps à corps. Mais, tu as compté toujours dans mon limo. Bible Robi, Tanio Soroyo, Moïse, Naour, Maboko Zaki Likolo, Josué Zaiko gagné Bitumba. Mais Tanio, Maboko Moïse Zaiko Lemba, bien aimé. Balobi, Josué Kouna Zalaki, Zaiko perdre Bitumba. Yango ba été cher azalaki vraiment la capacité de vaincre Amalek. Lo bana nga bien aimé, pesa nga main munene, pesa nga main ya munene. Et Bible lobi balingami ou na Aaron o bazalaki accompagner Moïse, bango pe balembaki. Ezaki impossible ba umela netem na pesa libi tango nyonso to maboko za likolo. Bible lobi bazwaki libanga batiaki yango na sa maboka Moïse po ete umela. Alléluia. Ya ona ina yebisa yo bien aimé. Libanga wana ezate bango bayaki nango. Libanga wana bakutaki yango wana. Loba nanga bakutaki yango wana. Libanga eza lokola sikomore. Oyo za shakutaki po yese molai. Libanga wana bien aimé eza lokola
libanga o Jacob atiaki kusa akutaki yango parmi mabanga loba akutaki yango loba nanga bien aimé na ngomba o toza tokumi so libanga na talo loba to lever o Jésus tokuti o kati na esika oyo ata maboko na biso elembi yo libanga na talo to s'appuyer pa na yo loba na s'appuyer pa na le rocher ya vie na loba dilo conmigo dilo en nombre de Jésus dilo bien aimé bakutaki libanga wana bien aimé libanga wana ezali na ngomba oyo tozala libanga wana ede biso 3 jours oyo ntango mosusu ozalaki na bolembu ntango mosusu ezalaki impossible okoka kotombola maboko me libanga ezalaki wana loba libanga merci Jésus Christ mpo tokuti yo bible elobi ete escalier oyo Jacob amonaki bible elobi na likolo ezalaki gloire oyo point ya se ezalaki grâce bien aimé ngolu ekitaki ngolu ekiti na bomoi na yo ngolu ekiti na ministère na yo ngolu ekiti na mabele bien aimé ekiti po ete nza omona biloko pamba me eloko nazosenga yo zwa cher tia yango na nsima zwa molimo tia yango liboso yango nayebisi yo ke toza na disposition na biso baarmure oyo ya nzambe bibundela molimo oyo wana tozomona eza bastratégie spirituelle bien aimé kobunda na arme oyo ya yo te Saul apesa yo bibundeli na ye te apesa teni na ye te ya ganya nango te bien aimé David azalaki sire na teni oyo ya ye na bibundeli oyo ya ye ata bato bazomona bibundeli no oyeba oloba français toyeba oloba langue oyo te bien aimé nzambe na biso aza mete langue loba nanga amen tolongola confusion ya tour de Babel tokomi na ntango toservir nzambe bible elobi nanga boye mabolongo nyonso ekogumbamela ye eminoko nyonso ekotatola ye alleluya tatola Jésus na monoko oyebi tombola ye bien aimé tombola ye bien aimé satan ya kokoso te oadore te mpo badoraka na français na anglais na portugais non bien aimé adore nzambe meme na kikongo adore nzambe na kishine adore nzambe bien aimé baarmire wana toza nango toyeba koutilize yango e bible elobi eza bible na biso adiversité oyo tozwa nango fo tobunda nango eza ya bato te mais sino eza satanique eza koexiste na mokili ya bamilimo espagnol la bible naosilisa la diversidade que devemos enfrentar no es humana sino satánica. Esa diversidad existe nel mundo des espíritus y en las carnes o sangre, nabo moto. Satanás es su jefe. Bien aimé, milimo to obundana ngweza ko existe na besika bileki likolo. Bien aimé, esa rani utilizaka nde bato. Ekota na kati ya bato yango mona makambo tozomona oyo. E bato bakovanda basali projet na bango balanse eloko na bango mpo bamekela yango na bato. Combien de fois te Ebola tomona yango ebimila wapi? Combien de fois tokomona bamaladi ebele eza fabriqué mpo moto alingi akoma lokola nzambe, moto alingi atonga tour de Babel, moto alingi adimine bato mpo bato baleki ebele na mokili. Ye moto asalaki bango me komona ye moto yango asalaki projet oyo ye moto aliboso akokende. Alors bien aimé, Satan a inauguré l'enfer. Bien a inauguré yango. Alors bien aimé, oyo nyonso akotelemela nzambe. Oyo nyonso akotelemela nzambe, akozala na rébellion na nzambe. Bien aimé akozala détruit au nom de Jésus. Yango nazoyebi biso ete bitumba oyo toza nango tozobundela baprincipoté, tozobundela basprit, tozobundela biloko oyo tokoki komona te. Alors bien aimé yokelanga koya kobundana yango te na nzoto, koya kobundana yango te oye ana sokoka kogene te. Bien aimé okoka te bien aimé. Ozo penser déjà 3 jours à perdre, ba manque à gagner côté na vie na yo, côté na ba faire na yo. Mais ça la sir ça la rassurer. Il obo na lubi na yo, hete conflit auto za nango. Esengeli totia nzoto na sima.
mais molimo azwa place bien aimé yango utiliser ba arme oyo na pression na Ephésien utiliser yango ba arme nzambe po bitumba oyo toza nango eza toza ko bunda na mutu te toza bunda na esprit satanique toza bunda na esprit moko difficile ya ko convaincre. Alors nzamba pambola yo oyo okotaki na kata programme oyo durant 3 jours otosaki durant 3 jours oyo molimo etindaki yo kati na désert to na lisobe esika oyo banyama mabe bazali molimo na Biblia molimo etindaki yo. Alors diable ayaki po attenter yo mais nzamba alekisaki yo na épreuve mais diable ayaki na libanga po okomisa ngo lipolia mais yo salaki yango teke. Nzamba pambola yo merci pour être dans la vie spirituelle otie un pas. Merci pour la ministère otie un pas. Merci pour l'obéissance. La Bible dit l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Kotosa elekimbeka. Bien aimé yo tosi nzambe. Tikete nzambe résultat oyo. Bien aimé, eza résultat yo mon côté yanga mon côté ya biso nyonso. Au nom puissant de Jésus, bondela nanga pour to ko silisa 3 jours oyo biso to kangaki. To ebiete longue ezanga na biso Seigneur notre Dieu. To pamboli yo pona ki bonzambe na yo. Papa merci pour te battre les biso durant 3 jours oyo yo pesi biso makasi o pesi biso elonga po biso to contaki na yo yaya to tiaki liboso yo biso na sima. Bible obi to loka liboso bo kontina nzambe. Bible obi ete Saoul azaki rejeté non pour lingaki ba Benjamin te bazaki rejeté pour cher toujours elingaka comme c'est le rotina sukate yango Seigneur to yaki komatana ngomba oyo Taba Joshua bazo bundala se, mais biso peto yaki to matana ngomba. Merci papa. Po ete na tango maboko na biso elembaki, na tango biso tozaki fatigué, tokutaki yo kati na ngomba oyo. Libanga na talo tokutaki yo, yango libanga oyo, tokoki kotia na se ya maboko ya Moïse po bitumba ekoka kolonga elongisama. Papa merci, to comprendre ete Amalek a détruit complètement. Papa olongisi biso bi etumba oyo tolingi to continuer ko bunda timuko to kolonga bitumba nyonso. Papa pambola mona moko na moko a côté na programme oyo béni nzambe ba oyo bazo travailler na première ligne oyo ba minganga basa vraiment exposé na makambo ya difficile pambola bango protéger bango na réclamer le sang de Jésus et ça la sentir ya sécurité même makila na yo ezinga la ba porte bato ezinga na mitema na bango ezinga na makambo na bango ezinga na place bazoni ata et na réclamer le sang de Jésus et inonder mokili mobima non seulement Espagne esika nyonso maladie ezali makila Yesu eza invincible makila Yesu elonga Bible lobi ete mwanze na kobebisa tanga monaki makila akokaki kokota te mwanze na kobebisa na l'action le sang de Jésus coronavirus na l'action le sang de Jésus maladie na l'action le sang de Jésus oui Jésus sa kufa alonga nous sommes plus que vainqueurs pour être Jésus alingaki biso ya mona pambolio merci pour la nyonso merci pour la victoire oyo nzamba pesi biso papa permettre de simba ilonga oyo Bible lobi nous ne marchons pas totambola na vite mais totambola na foi permettre peuple nous tambola na foi et tambola na komona te ono tozomona o tozomona na ba télévision o tozomona ke bat bazo kufa elembisa biso te po tozotambola na foi na moment oyo recevez la foi recevez la foi au nom de Jésus recevez la foi na yo e fuluka foi na yo fuluka lolenge Yesu abondelaki pa Pierre ayebisaki Pierre soki foi na yo ezala kotonda yo mpe bondela bien aimé nazobondela mpo na yo foi na efuluka ata yo moni 10 000 bakwei na gauche na yo ata omoni 50 000 bakwei na droite na yo yo kozala tente loba na nga amen au nom de Jésus papa zwa lokumu topamboli yo mpo na makasi opesi biso merci pour la victoire tolingi tomona baresultat oui oza malamu na tiki ta nyonso oyo situation nyonso oyo ekoleka ebanotambola permettre bana na yo ata tomoni totambola na komona te mais totambola na kondima au nom puissant de Jésus nalakisi so bilei tokolia tozokita gene tozosisa gene lelo biloko tokolia mai oyo tokomela papa ezala sanctifié au nom de Jésus pambola biso pambola église mobimba Seigneur merci nayebi ete na temps moke ozongisa biso ozongisa ndenge tozalaka po ete solongisi biso tozomona yango na mosika soki kutu balaka monaki elonga ya Israël na mosika pourquoi biso tomona yango te tomoni elonga na biso za malamu permettre biso tosimba elonga
au nom de Jésus. Biso nyonso esika tozana bandaku. Totomboli maboko, tombola maboko bien aimé. Tombola, tombola lisusu, tombola. Et togangi makasi, tolobi, victoire au nom de Jésus. Victoire au nom de Jésus. Amen. Tobete likolo maboko. Alléluia. Lobby, na 12h25, toza suna direct, ya prédication, pour toza na tante ya kosangana. Zala vraiment en direct lobby, toko globali lobanzambe, comme d'habitude, zamba pambola yo, atoza na ndaku, mais kobwaka habitude na yo te, to perdre coutume na yo te, et lobby, to monani en direct, à partir déjà à 12h20, enseignement na biso kozala, nzamba pambola biso. Gracias, chance, que Dios te bendiga, Chanceline. Amén.